Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Bande ko balandi mbote ou journaliste mbino mari joli na kombo ya mari chocho ko pisana ko landa a tout an émission na biso sauve nos familles parmi ma maman veuve na biso tokabola ki biloko to kuta na maman moko to sura nae maman mbote mbote mama kombo non nani maman Kimpa Katola Kimpa ma bisa bi kombo nae maman Kimpa Katola Kimpa hein Maman, tu es au soin, tu es au fait, c'est le cas qui est bien. Fait le cas qui est bien. Nabao, bazanango. Mais le col a bissé au zanango, tu es là que cannabis. Moi, je le baiser la quitter. Maman, oui, fait le cas qui est bien, nabao, bazanango. Nabao, le cas bazanango, et le cas qui est bien, tu es battu le cannabis. Et le cas qui est bien, tu es pas non, pona, nini. Inaïba. Kozanga, maman. Tango zane le côté. Est-ce que vous avez un peu de mal? Vous avez un peu de mal. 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 Vous avez Je suis un six, na ba koko nangai, le bazabuye, mais ça passe. Papa, tu es un six. Au vivant, tu es un bana. Au vanda, na lopango mobala tike la yo, ou bien lopango ya yo moko bi fute la ka. Ning na yeba. Ya ko fute la. Mais po jombongo ya ko fute les a problème. Les a passe, maman. Les a passe. Maman, je suis le pongo ko fute la, mobala ko fae. Si comme on va la couper, le pongo ko fute la, na bana six, au vivre en dingin, au fute en dak en dingin. Ko fute en dak ou zame kakatan. Eza kak, don zambe kakazo sala. Mais pour je pense un bon go boyo fute en dak ou za problème. Netia ou tosa na problème, photo fute. Mais bon go zate, tosa menace. Olé sabana ngono ndengeni ni di boso tango zwa ka garantie nda ko zwa ka ngondengeni en plus olé sabana ngono ndeni obi ozape na bakoko donc bo vivre ndengeni olé sabana ngono ndengeni ofuta nda ko ngobanda ko futa ngono boso ndengeni ngina yeba donc eza miracle nzambe tango za elike na nzambe makamu mususa ko banda ko salela yo ko yebate mais pona ko zwa mbongo bo futa nda ko eza pasi même bakoko ngo eza ka ka nzambe ndenge azo sala Omana mutu mususa mawasungio ufutinda ko mutu mususa mawasungio olesi bana Mama lobi omana mutu mususa mawasungio ufutinda afutinda ku alesi na bana siko mama oteka ko bioteka katene ngi na yeba na koteka ndenge nini na zana mbongo te obanda wape kosuka wape poko banda koteka foza na fon bona oteka ndenge La teka kate. Mama biso abi a teka kate. Bae bozo lande biso na mikwa shiko production. Bae bo mesana kosunga. Makamba boye. Mama Suzanne. Mama bo boto. Mama wa mesana kosunga. Tala makamba ngo yango. O nzambe achaka loboko. Soko sungi batu aboye. Siko nengina tu na mama biso. Bakoko na ngo batanga ka obi batanga kate batanga kate soyi botindi bango na class minerval bazobengana bokotinda bazobengana bofanda metoki babike batie be ekolo fele na mboka na biso Kongo bonde ni bakoko no batanga te lukuta mama ofele ezate chaque fois bana bazoke bazobengana bango minerval bazoke bazobengana bango bofele ngo eza wapi to monite to zo monate Metozo yoka kebeko leza ofele meza te. Nde baza batanga kate. Batanga te. Mama abi batanga kate. Toka ki boko le fele na mboka na biso Kongo mbe babi eza na ngote. Mama abi amona ngote. Ba nusu ba ke klasi ba bengana ka bango. Ba kukone su ba ke klasi ba bengana bango. Bazonga ka don batanga kate.
siko olobini na bayi bazola na biso na mikro ya siko production basala nini po na yo olobini po na yo bazola ndao na lobi boy eloko tushaka motema nanga papa za orphelin toye bité photo ye basekra papa aza orphelin ya mère to ya père mais akanisi le kaniso ya kosunga biso ba veve et sala nga passe un orphelin kanisa kosunga ba veve mais ko bato bazana mbongo vraiment ba koyo kabiso mawate nde eloko sala nga passe pona papa faut papa pa lo bela biso eloko e akanisa kinin ya za orphelin olia sunga libota na ye na bandiko kanisa biso ba veve et c'est bango bakoza la makaniswa na papa zana ngote na passe vraiment tozo mona pe tozo vivre na passe bon po bazala kosunga biso dès loko ezo soa motema nanga un orphelin kanisa kosunga ba veve bongo bato bazana mbongo bakosunga biso te hmm balongo la biso na passe bana mabale zata et loko mo kote donc tozo souffrir papa makamuso soko lobi ko sala passe kaka okota na butu pongi zati me orfele lokola papa ke nokaza kosunga ba veve akanisa ke nini ya za orfele akanisa ke pasi wana o ya ke veve ya ya ba mama ba veve bazana bango peso ke baza basunga biso tozoni yo kama na bana tala na nombra bakoko papa tikelinga tala bana papa tikelinga bakosunga bango ndeni ila fali bana batanga lobi lobi pe bakosunga bino nebazo tangate so bo sunga na ndenene bandiko balandi bato balanda biso mama lobi papa za orphelin donc papa chiko epe aza orphelin mais andimi ko kanisa mama ba mama ya veve donc andimi ko kanisa ba mama ya veve ba obo landa ba obo za na bozui bo negije ba bozui na bango ba ke ko panja ngi panja panja bo sunga chiko production pour épier aux alikani soko sunga ba mama oyo aux ape makasi pe ko sunga ba mama oyo na mwa bozwi na ye o papa chiko producer zwaka anzimi ko sunga ba mama vive bo binyo ba ibola nda biso bo tikate bo sunga chiko producer nzamba lola akosunga bino nzamba lola akopambola ba bozwi na bino donc akotika bino te akopambola pa ko fungwa ma akofungwa la bino ba porte belé nala pe na papa msusu aba wanasi aninga loba mwali loba papa mbote mbote mama kombo naona ni ona papa gi papa bi kombo ne papa gi ongolo banini bon nena poser moi question ke pa mama ama sto kutawa na poser question ke pa nai mama nanya iba mama obi ke fechi ofitegi na pasi na ozanga fechi ya nini ya oya le 1er janvier yango ofeta ozanga bon fete le 25 à noël ofeta oneni le 25 ya noël papa chiko sunga kibiso lo so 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 tolia ki bien mais bonne année to fanda ki banda tongona bana te butu eloka olia zate kutu na tuni nani Guillaume papa kanisa la kibiso na noël mais bonne année to kolia te Guillaume asiki banda tongonga na zalaka eloka kolia zate papa mbonga kosombe eloko ezate mais noël papa chiko kanisa la kibiso mais bonne année to zakina biso na mbongo te et le kinango problème est ça te nzamba zwa lukum maman merci maman na kiyo so olingi osala ni tinini ndo vandi bongo zanyo sala tinini maman papa na basa na mtuna papa denge ozana bana boye sukoza na posa osala ni tinini po oboko la bana na yo na bakoko na yo po bi oteka kate osala kate donc au vu que na miracle ya nzambe siko olingi osala ni tinini po oboko la bana na yo ngosala ni oteka ni tinini mama bino pe bokoko pesa nga mayele nazana ba jeune fille bazana musalate bazana mibalite babota me bazana musalate mibalite bazoni okama bino nde bokoko pesa nga mayele ke mama lokole za boy to sala boye na mayele na bino ngape na koko bikela eza bongo mama lobito pesa e mayele azana ba jeune fille awawa misale zate donc babota mibali babotisa bango
basundula bango na bana donc ba ila susu maman charge donc charge Nicolas charge passe Nicolas passe donc maman mso kufela mobali atike na bana 6 ane ya basi pete mape kozanga pe bakutana mi bana mso ya kongwa ba ventrier ba botisi bango basundula bango donc ba ila susu maman susu charge maman zo kokate azo ebate asala nini ateka nini po abokola bana na ye na bakoko na donc azani lo kote bino ba ibolo landa biso bino mbo mona bino mbo pesa ba solution bo sala ni po na mama papa olobini ni mama to kio mama to divine biso mikro ya sugar producer to kio message na yo e komi mama zambe asunga tande ko ya biso kwa merci mama merci mama ilo ba na suka ka sezani ni na lobi boyi Tolingito yeba témoignage à papa Siko. Po yena ko kanisa ba veve. Akola ndenge nini, amona kanini, yango kanisa libiso ba mama veve. Parce que sans ko komona likambo moko boye to ko souffrir to nini boy. Ezana bokfele bela bazana mbongo ba kanisa ba mama veve te. Mais soki papa Siko kanisa ge ba veve. Azana secret moko boye bombani na motema na ye. Frappe sa biso ba mama si ba mama veve témoignage wana poto sepela nango peto kumisa nzambe menzamba pambola pona likaniso ya jupona ba mama veve ezamba eza petete ebele bazana mbongo bazo kansa ta ba mama veve te bazo kansa borfelete hein lelo so ba kuluna batondi mboka tambu so eza so pona souffrance pasi poto zana ba témoignage ba bana mususu bazo yiba pona pasi Aza orfele me azo iba pona pasi. Me bazo kangaye bazo nyokola e sako ye ba témoignage nayi. Biso peto lingito ye ba témoignage a papa Siko. Po akansela biso ba veve za petete. Donde loko swa ka motema nanga na rezona ka mingi avana zwa biloko wana. Papo ya kanisini ya aza orfele. A kanisini po asunga biso ba mama veve. Seke zana likambo moko ele kaka na kokola naye na ndenga komi na nivo ya lelo yango a kaniseli biso. Mena sengi bato ya mawa bato bazana mbongo basunga papa Siko batia ye maboko po ye pe azwa force ya kosunga biso eza bongo mama pesinga na pasi mama pesinga na pasi na mawa alobi papa Siko e paza ofele a rezonya ki nini po sunga ba mama veve secret na ye eza nini Nzambalola mona yo papa Siko Nzambalola a continue ko batela yo Nzambalola a continue ko pambola yo po na nikanisho ozui ko sunga ba mama veve osenga ka bango mbongo te osenga bango quartier latin te ebele ba yaka ko sunga bango na profit basenga ka bango mbongo quartier latin po ba voter bango meyo sa ila ngute ya Nzambalola a mona yo secret na yo mama lobi eza nini yo moko ko pesa bango réponse na si Nkolo nzambe kolinga okutana na bango yo moko ko pesa bango réponse nga na zana réponse ko pesa bango te na pesi mbote na mama Suzanne motema ya pa misho mwa selengi koleka ngombe fresh na pesi mbote na nga na petit ser propre Aimé Cardozo mama mabonde li mwa sa gu mwa sa tai na bosani te motema na nga Guilinaire hein mokonzi ya pema na mama ye modorte Guilinaire na bosani te cameraman na biso zo mona bimsanga a misanga dans l'espace hein cameraman na biso zo mona les pro azo bimsanga mafuta pa opesi mo tene pa nani bambo te ebele et pa papa Siko production mama Aimé Cardozo et merci hein moi na biso yo so na Allemagne mo te ebele et mo te biso mo na nga ketcha mo te papa mo te ebele mo te na mo te na nga ma te cher époux épouse quoi jolie linéaire motébélé na caméra les pro y compris Guillaume bastaf babaze quoi yango motébélé bino eh na bosanité Gladys hein na bosanité Gladys moi c'est qui toko wapi moi ça taille ba bisou ya yango na tozaka toujours na Siko production atam pépéyé ening c'est surtout quoi ya to lenda tala ka tozape menyale président ba président bisou président yo ya ngwana bye ba qui c'est l'intelligence c'est ça je sais pona kokamba banana yo we ngari ya matembe zanga mafuta ah
Maman, je vais vous Maman, le vie, elle m'a envoyé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à papa Chico, à qui on a sauté dans un zambé à Pambola. Amen. Papa Chico va bien zambé à Pambola. Maman Bilobi a la Kinzala. Maman Bilobi a la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on a. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on a. Ayo mona soso na lo so don zambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yimu amen ebele ya ko bakisate me nzambe akota likamuna yo osala ka boeza la mbala suka te ezala ye continue continue po lobi na lalaki nzala na liya kite amen na siri si priye na moni dio ma ye ko benga nga yaka na ye eza ese mukaka amen nzambe abakisate Maman bi wumela. Maman bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Boye. Bisoba maman veuve to pesi papa su commerce. Vraiment na yoki motema passe. Papa za orphelin. Na kanisi ba maman veuve. Ezali kambo mukete. Esali passe. Aza député te. Aza na mbongo te soki azaki na mbongo. Peut-être une belle salle organisation moko pona ba mama oyo et kamusi batu. Donc salle biso passe un orphelin aza député te aza na nini te mais kaniseli ba mama oyo tala neti bana mike wana papa tiki bango bana mike mais soki papa déjà bandi kozwa likanisa modèle oyo to yebite nzambe soki a pamboli to koma na niveau nini yango la papa na yo ki mawapena peso merci na likanisho yo zipona biso ba mama veve pona kosunga biso nzamba pambola yo bato mawa basunga yo yo po sunga biso o to lobi yangwa papa shiko ayele ya pamba to koyali susu po to kabula bilamba bakisele mikolo na sena moye kunela ye bitumba papa nanga Longi saye na mikakata lonyo so Longi saye kolona bomo Ah yeswe Fondation papa Fond poba orphelin ba liatali Chiko Adeswa la gloire Adeswa la gloire Na loba normalement pona bakinyosu Nega nous avons nani o na mboka na biso a ébité que nous allons aller a ébité que nous vivons dans la bon tu bala tu bota mal si nous allons mon bout si les lo na si nous allons mon histoire ou na banzilati hein pour pas c'est d'aller au départ c'est pas n'importe quoi mon bout ou si les lo bon mutu le wa mutu le papa au chico fondé la production a vu les canici pour bata ba o basala bamboka mikili ba mindele ba nani ba kula biso mawa ne to viva kana nzana na biso ana kikwe ba congo alors mutu wa za viva kana kota ba mindele Alors, ma maman, tu vois, tu es un peu plus belle. Tu es un peu plus belle. Alors, ça, ma maman, tu es un peu plus belle. Alors, quand on a vu raisonnement, il y a un peu de battu dans nous. Adam, il y a un peu de poteau, il y a un peu de garantie là. On a la passager. Merci à tous pour le peu de poteau. Ça m'a satisfait. Il y a un peu de papa, papa, ok. Adieu, soit la gloire en dingue, et comme la malabino. Et là, on a voir ça, non, il y a un peu de moins ici. Ok. C'est ça. Dans notre église, qu'est-ce qu'on frontière Papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros.
écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aider des Koshiko pour l'initiative à Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, à Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Nengo Koki, ils ont bien, ils ont un bon. Pour les autres, vraiment, mon amour, il y a une image, Nengazo aider Bana Orphelin, en tout cas. Puis surtout, il y a une situation à Mboka, Orphelin, Bachel, Gévazé, Bélé, tout ça là. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à m'aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps à me dire que je suis un peu plus de futilité, mais je suis là. Il y a un peu de temps pour ça. Il y a un soutien, il y a un héros, deux héros. Et le nom de la Ndako, il y a un matériel, il y a un peu de temps pour le soutien, il y a une production. Parce que tout à l'heure, il y a un niveau de temps. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tambora, je suis vraiment soutien à eux. Ils ont soutenir, ils ont vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Kambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAC, je suis en main, en marche, pour ma remettre à mon bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, je suis en train de faire Chico Production. Azozo pena makambo serie abongisa makambo yono pesa en euro noté nazo bonde na kumanzambe pesa en euro no eza avantage pona bana moto tiki na Afrique nzamba pambola bi c'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo tous aba chrétien puis tout ça l'appel na mutunyo sur toi dans la bonne foi pona kuya kutia loboko na ikanisu ndi kwazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana huyu ba kufe la baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na venir alors ya nguzo ko singa vraiment na batu nyoso tu bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akokite kosala mosala wana biso moto monaka nde tozala na bafamille tamosuna koza na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa meza vraiment insuffisant mais na nzela ndeko aza kolona na bonne foi malgré que oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tozo kosenga pe tozo sala appel na mutu nyonso tu po akokomonana na 1 franc 1 dollar po akokomonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema donc tokosenga vraiment ke baaide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu cela veut dire kezali porte oyo biso tofongoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe akoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda o nzambe apesi biso tosunga na biso na biso na kombo na Yesu Kristo. Kosabone na yo esala biso bien kosabone na yo eza kobakisa 1 franc mpo ba orphelin ba liata lipa.